Bonsoir bandeko, bonsoir bandeko, bonsoir, bonsoir. Ngai ndeko na bino Ernest Fio Chulumbwe banitike. Bandeko bolimbisa. Na ngai sabino eloko moko bandeko na pokwa lelo. Bonsoir bandeko, bonsoir, bonsoir. Tomoni oyo esalami lelo na ville ya Kinshasa epai ya papa na biso toyebi eke ezali papa Monasemi. Bandeko bolimbisa ngai tosali émission presque na 1h12. C'est très important. Rien que tu as bien boité, fait tout ça comme information. Oui, bah par rapport à mboka na biso. Bandeko avant to bandana no kosolola na osenga to zoni fiske 1 minute de silence pour na bandeko na biso oyo. Bazwaki likama na sortie oyo ndeko na biso papa Monasemi masalaki parce qu'azwaki courage à porter plainte contre occupant au na kombo ya Joseph Kabila. Na osenga na non fiske 1 minute de silence parce qu'ils sont des Congolais. Merci. Bandeko na ngai sabino boyeba ke ndeko nyonso pa ozali kama na sima makambo etali mboka na biso Congo tozali obligé à soutenir ye même na musika même na pembeni. Bandeko oyo balasaki volonté na bango, amour na bango, courage na bango, détermination na bango bakini ko accompagner papa Monasemi na ndako ya justice, mais malheureusement ça pas passé comme bango basolitaki tomoni mingi na minute na solo baboye bazana état malamu te mingi bazoki bapota parce que babetaki bango masasi réel mingi bazoki bapota toyebi état de santé na bango te mais tokosengaki comme on dit toujours en français que loin des yeux près du cœur donc toza na bango esika moko bandeko na ye bomoni titre totie wana ke tosengi na bandeko nyonso to garder 100 francs na biso na ye pourquoi na lobi ndenge wana na yebi ke makambo tozopase na moment oyo na kati ya Congo ezali facilité ezosenga vraiment courage mingi esenga ma courage mingi soki courage ezali te ezali un peu difficile ya kotenir na choc oyo toza kovivre bino boza komona ça fait presque mikolo ebele vraiment baane komi mwa ebele kokota tozokoka trouver solution te na likambo oyo eza na mboka na biso toyebi très bien que Congolais nyonso partout azali il a envie de vivre en paix na kati ya Congo mais malheureusement makambo eza kotourne te ndenge toza kosouhaite mais naye korasire bino ke bandeko likambo ya Congo eloko na kosenga na bino bandeko tobese maboko te tobese maboko na biso te bandeko nayebi ke ezali facile te koyesa bino bo mais nayebi ke tobese maboko te détermination na biso courage na biso nde ekopesa biso victoire mais soki tobese maboko bandeko tokoperdre mingi makambo ndenge ezokende nayebi ke ezali facile te mais na kosenga na bino nyonso Congolais sur place ozali il faut garder l'espoir comme on dit en français l'espoir fait vivre eza ya solo ezali courage na biso na détermination na biso na mobilisation na biso nde kosala ke to réussir likambo oyo toyebi ke lelo mboka na biso Congo ezali sous occupation nde na mboka na biso parce que il y a des choses oyo eza important oyo eza kofaire ke bango bavivre be yango moni baza kokanga mboka na biso na makasi mais tant que biso bakolo mboka torekile te pourquoi nalobi ndenge wana parce que Congo todefi yango te Congo toloye yango te ezali mabele oyo bakoko na biso batikeli biso malgré menace oyo il faut tobunda quand je dis il faut tobunda nayebi pourquoi naza koloba ngo na okende ma détail mingi te mais na kosenga na bino nyonso bo garder 100 francs na bino na courage na bino yango nde kosala ke un jour mboka wana ezonga na maboko na biso yango nde kosala ke un jour biso bakongolais tosepela parce que makambo ndenge ekomi bandeko ekomi na stade moko ekomi question la vie ou la mort congolais nyonso ayebi aza na souci ya mboka ayeba ke aza na stade wana stade oyo makambo ekomi parce que na mini naza koloba monguna azali koseorganize na ndenge nyonso ke to perdre mboka na biso ekoma ya bango du fait que bamoni tofandi calme ke tozoloba so mingi te bazokanisa ke tobosani makambo mais totiki te bandeko yango nasengi na bino maloba nazoyebisa bino na poko ya lelo il est presque 1h17 c'était prévenant na mbeto mais nakanisi bandeko na ngana il faut tosolola
nasengi na bino bandeko courage nde kosala ke tobika, courage na biso nde kosala ke toresir mboka na biso, courage na biso nde kosenga ke tolonga monguna. Nasengi na bino nyonso bandeko bobese maboko te, bobese te, surtout bandeko nanga ya diaspora. La période tokomi monguna akoya na tentation moko makasi. Il va commencer à nous proposer même l'argent na ndenge mo akosakana te. Eloko na yesi bino yango wana. Occupation ekobimisa mbongo na ndenge mo akosakana te mpona koconvaincre bino, mpona koaffaiblir biso, mpona baresir biso. Yango na ye koyesa bino bandeko, moto akwea na piège wana te. Moto akwea na piège wana te bandeko, parce que kala mingi te makambo ekoma su très très compliqué. Ekokoma su compliqué na ndenge ya koleka, mais nayesi bino kaka naza koinsiste nayebisi bino bandeko, moto moko te abese maboko, moto moko te arekile, moto moko te. Nayebi kezali très très difficile moment tokotraverse, même ngai oyo nazoyesa bino, mais nasengi na bino sans froid na bino nde ekopesa biso victoire. Epuis nakosenga eloko mosusu, nakosenga na bakongolais nyonso bandeko na ngai oyo baza na souci ya pays, tosala effort, tosimba maboko, tosala effort, tosimba na makasi bandeko. Nayebi pourquoi nazoloba boye, bozomona chef nazoloba likambo, nazoloba kaka nayebi pourquoi. Quand je dis nayebi pourquoi nazoyebisa bino, yango nazosenga na bino bandeko. Nalingi ezala surprise te, mais bozala déjà préparé mentalement. Nazosenga bino bo préparé mentalement, bitumba ezoyamne makasi. Parce que mboka wana bandeko, ezali mboka oyo mindele batieli biso miso na mboka wana. Quand je dis ça, bayebi pourquoi nazoloba, parce que bazomona importance ya mboka na biso. Bayebi ke na mikolo eza koya, soki mboka na biso bazwi yango te, ils auront des problèmes pour vivre. Yango baza kolite, donc ils vont utiliser toutes les stratégies bonimisanga, utiliser ba moyens nyonso. On peut arriver boye bandeko, barobenga o boye bapesio 10 000 euros cash. Ozoka bandeko, tokoma tina niveau wana. Kendeko babengi penda na pemeni babengi boye bino, zwa mbongo oyo soutenir biso po Kongo ekoma na maboko na bango. Bandeko mingi awa na poto bakomisa wana niveau wana. Surtout awa na poto bandeko. Nazoloba likambo mpona diaspora parce que bayebi ke force ya Congo na minute oyo ezali pas na biso bato za libanda. Ça va arriver un moment, ils vont commencer à proposer ba 10 000 euros, 15 000 euros en espèces. Qui va bengi au boye, pendant ba solo no bout de quelques minutes, ba monsieur diplomate en ba monsieur le liesse il y a 15 000 euros de joie. Oya yo. Ça là non lingi mais condition à respecter makam. Bandeko makam wana eza na nzela déjà. Ya au moins na décidé faire ça direct ou na butu pour na sensibiliser ba Congolais bandeko. Kondimate te kambongo na yo. Po bandeko mosusu ba osala ne ba ozana ti crise na mutu parce que aronimate ba pesa sur bien mbongo lokola 50 000 euros cash comme ça boy. Imagine bino botala raba pierre to na na poto. Botala raba condition pour jouer bénéfice que 100 euros na poto boy passe ni ezala. Mais comment que muta bengi yo boy ba bengi yo boy bo solo le bout de 1 heure de temps ba fungolo diplomate en mbongo boy. En euro ba pesa yo 50 000 euros ya yo yango. Olobini. Ndeko ase mo osala ni. Mais yeba ki Congo. Boyeba ki Congo eleki bloko nyonso nazoloba. Yango na yeba ndeko na epona te ya bino te mena ko pesa bino ne motivation. Soki to kolonga be preuve wana masima mikolo to ko sepela pona libela. Bandeko na yebisi bino makambo wana eza na nzela parce que monguna a bien préparé na minute oyo. Monguna a bien préparé pour affronter diaspora mobimba. Parce que bayebi ke soki bazwi diaspora na maboko na bango, bazwi mboka na biso pona libela bandeko, pona libela. Yango nazosenga na bino bandeko, nazosenga na bolingisa nazoloba na se parce que tokomi tard pona bana surtout. Naza na droit okanga makasi te pona respect ya bana. Bandeko makambo ezali compliqué, mais bolemba te. Bolemba te bandeko na ngai, eloko liboso na ngisini bolemba te. Tosala l'effort, toyokana. Tosala l'effort, tosala déjà bien nasengi matal na biso, matal. Nayebi ki tozala mingi, tozala tenter na mbongo.
Mais ndeko na yebisa bino mpona condition moko. Soki bapropose mbongo wana babiloko neti bambongo basomme wana soki ozwi yango ozali obligé kosala sous marche en arrière te. Mpona information na bino mpo mosusu baba nakozwa nanga mbongo yango ça va aller yango nayebisi bino soki bapropose bino bambongo wana soki ozwi yango il faut que ntina soki objectif na yo soki orekile bandeko tu n'auras que 2 jours à pamba boyine nayebisi bino nazoloba mingi eloko na direct nazosala yango mpona bandeko oyo ya diaspora nde nazosala yango place tentation ekoyani makasi awa na diaspora mpo diaspora nde eza koinfluence Congo mpo bandeko na Congo bazotia espoir nde epa na biso ebango bayebi yango yango moni baza kosorganize parce que bandeko na sebino likambo oyo bozala na blague te. Nous sommes menacés kaka mpona barwandais kaka te eza na bapays mosusu eza na nsima bapays oyo même pas toza kotia baide me baza na nsima makambo etali mboka na biso bo imagine ke bapays nyonso wana eza kotala pays na biso mbongo boni bakoki kotia en jeu mpo bazwa mboka na biso parce que baza koluka basala eloko moko ebima d'une façon officielle bozoka ngai baza koluka basala eloko moko ebima d'une façon propre ke na miso ya communauté internationale ke non il n'y avait pas d'escroquerie que le peuple congolais était d'accord que ça la manengi wana boyina nazo yebisa bino de eloko baza kopréparer ke esalama officiellement na ndenge moko ke monde atiala baki oui peuple congolais azalaki d'accord ke makambo ekende ndenge ekosalama wana or soki esalami ndenge wana toperde mboka na biso ti mokili ekokufa tokotielaka jamais kozala so bacongolais na mabele wana boyini nazoyebisa bino mpona koyebisa bino ke parce que mbongo oyo eza na mabele na biso par rapport bango bakodepase ya biso ekoleka kaka yango baali prêt ya kotia basoma ndenge wana en jeu mpona information na bino basi basali étude générale ya bacongolais nyonso toza na diaspora bayebi nombre effectif na biso complet bayebi nombre oyo bacongolais toza libanda bayebi ke na chaque famille ya congolais bazali boyeboye donc bazotravaille sur ça bandeko bozala démoralisé te bozala découragé te même tozomona tomoni lelo mingi bazalaki découragé oyo esalami babeti bandeko masasi bandeko babukani maboko na masasi bazwaki bapota minene mais bomoni ke mokili melobeli yango te bomoni yango mokili melobeli te parce que mokili mobimba quand je dis mokili mobimba ezala bapays mosusu oyo nous n'avons même pas l'idée que bapays wana eza nsima makambo ya mboka na biso pour vous dire que c'est du sérieux mama nazoloba bozwanga neti moto aliboma te bandeko nayebi eloko nazoyebisa bino mama nazoyebisa bino bozwanga neti moto aliboma te ezali sérieux donc il faut sikoyo tosala amitié vraiment ya sincérité depuis loko na kosenga na bino bandeko oyo ezali très capital tosala confiance na balider na biso na kotanga kombo te me nasengi na bino kaka tosala confiance na bandeko na biso batravaille mais baza na morceau dire affronter oyo boza na idée te bazofronte obstacle moko eleki bango na molai na ndenge moko asakana te mais baza mibali bakobunda yango nasengi bandeko nayende mpona prépare bino surtout diaspora ezali likambo oyo nakobunda nango ti tokolonga donc nakozala kaka liboso na bino bandeko mpona kopesa bino courage ndeko nayebi ke mbongo ezali eloko basakanaka nango te nayebi ke mbongo balobaka eza biloko mibale ezali mwasi na mbongo biloko mibale oyo eza koningisa mokili biloko mibale wana ezali mbongo na mwasi epuis bato wana bakoutilize kaka biloko mibale nayebisi bino yango bandeko na kosenga na bino bandeko na ngai eza mboka na biso ezali mboka na biso toteka yango te bandeko nazobondela bino parce que mboka wana tokobota bana bakobota bana kobota boyebi toza so 4e génération avant tokóma na Congo wana soki bakoko na biso batekaki mboka na biso
bakoko na biso bateka mboka na biso te me babotola bango na makasi me babunda bango ke bagarde yango tipe tobotama e biso mpe fo tosala exemple ndenge bakoko basala. Ndeko nasengi na bino nyonso eloko moko te na mokili eleki mabele. Mabele nde ezosala eloko yo babenga o congolais nga babenga nga congolais me ezali mbongo te. Mbongo soko olia yango ekosila me mabele ekotikala. Nzoto na yo oza nango esalami na mabele ya Congo. Ndeko nazosenga na bino nyonso bandeko na nga nazoloba bandeko na nga diaspora bino nyonso nazosenga na bino bozala na courage. Boyeba koloba non, boyeba koloba oui. Épreuve ya makasi ezoyela biso liboso. Épreuve ya makasi ezoyela biso mabe bandeko makambo ezoya nde makasi koleka. Makambo minene eza koya koleka oyo tozovivre sikoyo nasengi na bino nyonso bandeko bozala prêt. Bose préparer mentalement nasengi bakongolais nyonso bose préparer mentalement. Oyo nazoloba ezali très très grave yango nasengi na bino bomoko ezala entre biso bakongolais ezali très important na nazoloba bomoko et puis tosala confiance na baleader na biso. Tosala erreur oyo te ndeko na biso asala Félix Tshilombo. Tosala erreur wana te bandeko nayebisi bino tosala erreur wana te. Pona information na bino pona information na bino bandeko mutu nyonso akosala erreur azwa mbongo ayebi conséquence nango oyo na nsima nayebisi bino kaka ndenge wana. Et puis soko ozwi mbongo koloba te nazwi mbongo na kosala marche en arrière ndeko mikosi tu n'auras pas le temps. Nayebisi bino eza lokola bapesi yo singa olati yango lokola taba. Nasengi na bino bandeko nasengi na bino s'il vous plaît ndenge naza koloba liboso na bino na kati ya chaîne na bino oyo Saint-Ela France oyo ezali Facebook ya Saint-Ela France naza kosolola bino bandeko bozwanga neti moto aliboma te. Bandeko bozoka ngai nazali journaliste te nazali moto asalaka bemission mpona koluka bambongo te me nazali mpona kobundela mboka na ngai. Ndeko ndima kutuko ndima ozanga mbongo wana mais otikala congolais c'est plus important manager seulement. Ndima bino bapesi yo mbongo wana oboyi yango mais otikali congolais ti okokufa bana na yo bakuti mabele na yo ya bakoko na bango grâce na yo. Bandeko na kozwa ta mingi te na émission oyo parce que ezali message neti flash nazosala mpona koconscientiser bino mpona koprépare matale na bino. Ndeko mabele eleki biloko nyonso. Mabele eleki mbongo musika mbongo nde esalaka mabele te mabele nde esalaka mbongo. Soki bomoni ke mokili mobimba eza kovibre mpona mabele na biso ça prouve que mabele na biso eleki mbongo na bango. Po soki mbongo na bango elekaki mabele na biso nde bakotia bambongo ya ndenge wana pasi ndeko t'imagine babengi yo neti blague boye talaka nde bandeko mito na problème ya baloyer bakambo ebele toza nango bakongo kuna bafamille baza kodéranger babengo babimo boye boye tina aucune idée nampiaka no na mutu oye okomi pa bosolo wa pa babungisi diplomate boye 50 000 euros ou 100 000 euros cash ofungoli buma babillet ya euro mpenza zoyeti babillet ya 200 euros ya sika mpenza bien emballé ndeko wana yebisanga okosala nini take congolais okosala nini bapesi yo mpe biki na papier mpe ndeko remplir osigné toza na besoin signature na yo mpona kometali mboka yebisanga ndeko okosala lenge na miti siko okosala nini yango nayesi bino bandeko nazoya koyebisa bino likambo oyo parce que makambo ndenge eza koya avance mingi bakobela liboma mpona lingi te ndeko okutana na likambo wana oboyi mais ozongi na ndako okomi souci eza malamu te yango il faut la décision bien avant oyo bandeko aussi travailler moralement que non dans l'avenir so nakutana na likambo naloba te nakozwa mbongo okokima te ndeko po mingi bazokanisa nakozwa mbongo wana na kimi ndeko okokima te surtout okokimela wapi po yebaki bato oyo bali bien organisé oyo basala opération wana bazosala baprépara donc soki basi basible yo bakosible yo mpenza yo basible yo na makambo nyonso donc soki osoki kozwa mbongo wana bakotia siko miso epa na yo oloba te kenga na okima kaka okokima opa babengi yo mpe ale
okutani mpe na mbalama bandeko na suki wana nalobaki tokomi presque 1h du matin donc toza déjà lobi toza déjà mardi lelo donc nazokende kopemisa au moins obligé fo nasala émission oyo mpo nayebisa bino yango moi nasala na ngonga oyo donc conclusion ezali kaka ndeko toperdre sang froid na biso te mais tozala déterminé totia pays en jeu te donc mpo na information na bino mbongo ekosomba pays na biso te mais pays na biso ekosomba mbongo bomoni donc boyeba déjà ke biso bato ya diaspora nde tozali ciblé biso awa biso nde tozali ciblé na mission wana parce que biso nde toza na influence na mboka na biso oyo biso tozosala yango nde eza kojoue na kati ya mboka na biso yango osala ke mboka na biso ekende te yango badeside ke mpo baresir kozwa mboka na biso facilement il faut bandepa na biso soki baresir biso na kongo ezali facile na suki wana ndeko nyonso ozwi video oyo partage yango na ndenge moko nano osala te nasengi na ndeko nyonso okotaki na direct na yango partage yango na ndenge moko ke eleka ndenge bopartageaka ezali très important mpo ndeko nyonso azali apréparé mentalement nyonso ekoleka nde na kati ya motu na biso oyo kozwa awa na motu yango nde kobikisa kongo ubi yango nde koteka kongo boyoki na suki wana bandeko nasengi na bino merci mingi tokokutana lisusu na 13h mpo tokomi ya mardi tokokutana na 13h nake kopema tokosolola bien tokokontinue parce que bandeko bazwi ntango kolanda te bakolanda me na kosala so émission na 13h mpona korepete kaka même chose mpona koexplike bandeko bazwaki temps parce que tolingi déjà ke bacongolais bazala préparé mentalement nasengi biloko mibale bozala prêt tolingana tosoutenir baleader na biso à 100% parce que makambo azosala na neti bandeko vous n'avez pas l'idée eleki bango poids combien de 1000 fois mais bandimi ke malgré poids oyo eza liboso na bango il faut baaffronte yango mais ekosenga soutien na biso biso nde tokokata makambo biso diaspora nde tokokata makambo oyo biso tokosala yango nde kobikisa kongo mobimba na soutien na bandeko bozwa ndenge bozwi direct ko bopartage yango na ndenge mona bosala te bopartage eza mpo na bino te eza mpo na nga te eza mpo na biso bakongole nyonso toprépare nini avenir na biso na soki wana merci ingeta ntongo elamu oba na ntongo butu elamu bana butu tokokutana kala mingi te na 13 ingeta